jeune fille oyebi que libala esenga makambo ebele mobali po alinga mwasi aroya po elongi kitoko mais faut ya kokuta o mwasi moko ya ba respect mwasi moko ayebi kolamba mwasi moko ayebi kokengela mobali na ye mwasi moko boye oyo apesaka kimia mwasi moko oyo ayebi kosala ba devoir abana na ye ma chérie beauté lelo nde nakoma oyoka nga mwasi kitoko mwasi atai mwasi nini eza kitoko za na confiance à soi omiye bakozaka kitoko mais kitoko yango ka tem devant sa mutu na libala non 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 po basi nyonso te ya kitoko bazana kata libala la plupart ya baso to babilongi mabe azata kitoko te mais mobali na za kitoko yaza bien entendeni bavandi maman c'est parce qu'elle a la grâce de Dieu parce qu'elle se connaît ana ba valeur na ye oui asala ka batacho esenga mwasi asala yango ekomisi place ekomisi voilà alors yoko kanisa te maquillage wana ozotia ya kitoko wana ndemte osala que mobali ya kovanda na yo non, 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 non. Ma chérie, soki oza elongi kitoko, mais ba salité ma peka, babilo kwa na nyonso, ba musalo yebite kolambo yebite ma chérie. Dis-toi qu'un jour tonton va dater. Le beau na mindele, mais quand na ba tonton congolais, balingaka aliaka, ma chérie, et simbate. Ba tonton africain, balinga balia et simbate. Et pona bien na yo moko, maquillage eza bien pour embellir et comme ce longi kitoko lisusu makasi oui ma chérie. Mais est-ce que ba chambre na yo obongisaka, ba culotte no sokolaka, est-ce que ba soutien na yo, est-ce que oyebi ko prendre soin ya nzoto na yo ma chérie maquillage eza nango kaka elamba eza nango kaka couleur balatisi voiture mobe mais voiture wana nzoka eza nango ya kala moteur esi beba yo sa jeune fille moko o okolinga ko bimara te na mibali mais yo zo coucher na ba mibali ebele même maquillage ebele na elongi ma chérie ndenge yo ko bongisa to zo bongisa elongi mais koto no zo bongisa te s'il te plaît soza mposa ova na bon tonton soza mposa relation eza maquillage te mutu faut sala nzoto faut za la propre faut ba kolamba faut ba osaba tâche na yo oui pour la bien relation na yo et puis pour la bien na yo voilà ok allez bisous là-bas.